Te, Sila mpenza na minute moto azo représente bacomédien nyonso, bango nyonso baza na bango, mais baza na nsima molongo, moto akotya temba te. Ah, Bellevue ye nde mama akomaka, azokoma. Lelo problème. Elobi ekoti, bino botika temps. Omoni so obimi awa na maleo, mama nalemba chaque jour. Nayebi soki aleki nga na olamu. Banda Sila akei, ata video moko ekoti te. Bozotika bango na nzala, mpo nini bosala makambo? Eza kopola te, eza kopola te. Bon, yango mamu nayebisa, kokotisa video, c'est une chose, kokotisa qualité ya video, yango nini eza important. Motu nyonso aza humain, azalaka na ntango na ya congé. Stromae auta oke congé awa, andotya film, andotya nzembo. Stromae ndenge aza Stromae na mokili mobimba, asalaki pause, alobi bana na ye bakoka kovivre ensemble, baza so na ntango kopasser ensemble na famille na ye te, mpo kota okende nyonso ake restaurant po azibene. Alingaka ndambo te, ngai alingaka ndambo te, ata na matière ya bolingo naka ndambo te. So na ye, na ye mobimba, yebake na ye. Soki mpe nakokufa, nakufa kaka, me nakoti nani. Nga azalaka bongo ndenge moko. So nalingi motu nde nalinga Sila, nalinga ye mobimba, ya ndambo eza te. Pourquoi je vais faire semblant? Nazalaka moto ya hypocrisie te. So nalingi moto, nalingi. So nalingi yo te, nakolinga te. Nde bakabaka te mponga mpe nalia bango te. Bayambaki yo te, Mira. Oh, bayambanga nde nini? Nalanda yo, olobi ke Bellevue okendaki. Nakenda mpa na ye te, nakenda te. Nalobi boye, je précise mpo bato bacomprendre bien. Nazalaka na difficulté moko na chaîne na ngai, bapesa ngai pa vieux na ye moko, ayebi ye bien, basolaka bien, azolanda ngai mpe ayebisi ngai kende kuna baaider mpo mpona monétisation. Nazalaka na bebandeli wana, nazalaka ya mbrouye, naoyeba makambo asala te, mpo lelo nasala yango dada ya tembeku te. Nakei naoluka solution mpo nalinga nayeba balongolelanga monétisation elongwe, nasala ndenge nini wana. Je crois peut-être nano ata une année napesa yango na YouTube te. Nabenga, nabenga, natika bamessage, batanga, basisa barépondage. Voilà, E-News Télévision, Isek News Télévision, eza wa bino José Yung, l'homme simple. Toza na kati ya mabele, mabele ya bokoko Congo Democlaris, oyo biso tobengaka, mpo démocratique ezalaka te, ezalaka kaka Democlaris. Elobi wa biso esobe. Nayaki awa, nakutani na motu moko ya monene, Mirayesa. Donc yango nde naye koluka ye, naye koluka kaka mbangu mwa mwa vite fait, mpo towana makambo ebele ya kosala na ye, mais naye koluka kaka mpo tosala nanu mwa eloko oyo ekota. Nabosani te, toza na Dem Vision, Julia Mandala na nsima kuna, bango nde bazo koinsiste biso tozala ensemble quoi. Mama Mireille MK, toyokani télévision, boni? Malamu, papa Isaki, nasepeli koyamba yo na mboka bakoko na ye. Ok, mais molunge moko eza awa, nayebi te. Ezaka mpo mesala na malili, biso kuta omona mwa climat mwa bien, mpo ntango eyindaka ezalaka matata. Ah! Sikoyo fo bapelisela yo climat namona na place na kitoko boye, batielo mwa clim yango ndenge eza nango wana, bapelisela ka. Ah, bacourant bakoya, bacourant ya ezongi. Ezobouge bouge, eleka nango, omesana o mboka nango. Vraiment, bon, place nyonso ifoka toyebaka ndenge tokendela. Mira Yesa, boni mama Sila Bisalo? Pomba Zen wana azalaka bien moko, nayebi te, nayebi te, vraiment nayebi te. Eza mosusu kolinga ye mingi, yango Nzambe asalaka abelaka mpenza te. Abelaka te mpo yo olingaka ye? Mpo bato balingaki ye mingi, mpo soki abeli ezala bien te. Eza lokola chef. Est ce que ntango tomoni, yebaka Mobutu, yebaka Mobutu abelaka? Andobela pe. Te, est ce que toyebaka heure na ye akobela? Tobanda oyeba, tobanda homme fort. Donc Nzambe asalaka mwa bangolu moko ya bongo, mais sinon Sila Bisalo très bien, parcours normal, makambo nyonso eleka kitoko makasi. Namoni bino bozo abouge bouge to auti to bino mo bobenga autour du monde. Après mbala mo ntango akóma boye, aza nominé na Zambie. Wana eza baforce de frappe, baolakisaka bato nyonso. Donc elingi olakisa ke na Congo mobimba Sila aza makasi. Te, Sila mpenza na minute moto azo représente bacomédien nyonso, bango nyonso baza na bango, mais baza na nsima na molongo, moto akotya temba te. Oh, mais Bellevue ye nde mama akomaka, azokoma. Lelo problème. Elobi ekoti, bino botika temps. Omoni so obimi awa na malewa, mama nalemba chaque jour. Nayebi soki aleki nga na olamu, alambaka mikolo nyonso, ntongo, midi mpe poko. Ça ne veut rien dire. Bato baliaka biloko ya malewa heure mosusu mpo nzala eleki, mais biloko ya solo, soki olingi okelia yango, kei na 5 étoiles, oyoka ndeni bapesa prix. Si baya 5 étoiles, donc baje wana oyo tokomi komi, eza yango programme te. Koma na yo, banzaka batrophée te, fo bandimisa nde mokili. Ntango okoma, fo kanisaka trophée. Parce que il faut tika ba trace indélébile na mokili. Mosala oyo tosalaka, faut totikala na mitu ya bato. So moto avandaka nti abi: "Ah, MK asala mosala kitoko." Ah, Isaki News alobama yango bien. Ozomona bongo nde faut osala mosala. Ne multiplie pas des, infos, des émissions, mais fais de belles émissions qui vont rester. Ata soki yo okufi lobi, moto atelemi ata yango na TV, abi: "Ah, papa Boloba Bonza quoi." Oh, vraiment. Ozo comprendre? Oui. Yango wana nde moto ya important. Mais kokoma koma na yo, yango problème te. Nakutani na mama Nadine, double six fois mama ma, mère six fois. Donc abota mwana liboso ya mibale, alandisi mapasa, après mapasa mosusu. Alobi: "Nayebisa bino, bato oyo bokumisaka Sila ke bozopola, bozopola mpo ani banda Sila akei, ata video moko ekoti te. Bozotika bango na nzala. Mpo ani bozosala makambo wana?" Te, eza kopola te, eza kopola te. Bon, yango mamu nayebisa. Kokotisa video, c'est une chose. Kokotisa qualité ya video, yango nini eza important. Mpona kokotiaka nanga bavideo bitiela, mais eza qualité nini ya video? Ozomona mutu oyo ayebi norme ya makambo ndenge etambolaka. Il faut yeba ke papa Isaki, yo ozalaka libanda mboka te, oyebi ke artiste nyonso, star nyonso azalaka na temps ne ya congé. Oyebi yango te? Vraiment. Kaka na Kongo nde tomona ye moto banda osala kaka yango. Omona cours d'inspiration, aosala so makambo bien te, aosala bamonotonie na barépétition, et ça fait plus beau à voir. Mutu nyonso aza humain, azalaka na ntango na ye ya congé. Stromae auta oke congé awa, andotya film, andotya nzembo. Stromae, ndenge aza Stromae na mokili mobimba, asengaki pause. Alobi bana na ye bakoka si kovivre ensemble te, baza so na ntango kopasser ensemble na famille na ye te, mpo kota okende nyonso ake restaurant, fo azipa elongi, aza à l'aise te. Asengaki pause, atia video te. Mais ntango azongi, omoni makambo asali bango, atikaki bino bokima bambango, bosala banzembo econcert. Ntango azongi na classement mo numéro 1, moto oyo Nzambe aponi, azaka moto Nzambe aponi. Bakopola te parce que atie video te, c'est faux ya archi faux. Moto ayebi makambo nde etambolaka, acomprendre que moto azalaka na besoin pause, faut apema. Inspiration ezalaka heure moko okomi. Ata moto asala peinture par exemple, soki abandi kodessiner, akobanda na motu, akati nano, ake elala na ye, oyoka un mois après, idée ye lisusu, acontinue. Même les écrivains sont comme ça, parce que eza œuvre d'esprit, chef d'œuvre. Il faut être komama na temps oyo moto azwi pause ya kopema mpona ressourcer lisusu bainspiration na ye. Mais quand tu écris, tu écris, tu écris, ça devient n'importe quoi, okoma n'importe quoi. Il faut moto areculaka, azwi mwa temps ya repos. Ntango azonga, ya na force, mpo oyo ezoya ya force. Film oyo ezoya, papa Isaki, soki okozala kaka awa, okomona conférence de presse mpe ezoya, omona. Yo kutu bayebisa ngai, mama moko alobi ke yango mwana mwasi wana mikotisa na epasila bisalo boye. Mpo ani omikotisa boye? Mpo na nini? Eloko nini ozoganye epasila bisalo? Nalingaka ndambu te. Oui. Ngai alingaka ndambu te, ata na matière ya bolingo nalaka ndambu te. So na ye, na ye mobimba, yebake na ye. Soki mpe nakokufa, nakufa kaka, me nakoti nanu. Ngai azalaka bongo. Ndenge moko so nalingi motu, nde nalinga Sila, nalinga ye mobimba. Ya ndambo eza te. Pourquoi je vais faire semblant? Nazalaka moto ya hypocrisie te. So nalingi moto, nalingi moto. So nalingi yo te, nakolinga te. Nakoyebi soki vraiment makambo nunu naosepela nango te, esimba te. Bongo nde nazala wana, mikotisa mobimba. Bapesaka bino mbongo? Te, bapesaka mbongo te. Eloko ya solo. Bolingelani. Tolinga Yesu, apesaka biso nécessairement mbongo te. Mais Yesu apesaka bino bomoi. Te, ya balobi ekutu ya Yesu ewumelaka. Oyebi yango, ya Yesu ewumelaka, mais tozelaka mpo toyebi ke tokozwa na esila mpe tozozela, tokozwa kaka. Mais biso mingimingi eza intérêt te, mpo biso tozalaka biso bato ya baintérêt te. Biso tolingaka moto mpo tolingi ye d'abord, mpo aza humain. Makambo mosusu etikali eya nsima, Nzambe moto apesa yango te. Balobi Sila. Mais tozwaka mpe. Ah, bozwaka mpe? Tozwaka mpe. Tozwaka ko, tozwa te ndeni? Biso nde balesheki, tozwaka ko. Babakukaka moko mpe babetaka biso mpe bamakambo moko mpe osepeli mpe, ocomprendre? Neti mama Zozo na Inde boye, soki atindi mpe ake western, veut dire ok. Vraiment. Soki mpe nani oyo mpe ya mamilongo mpenza abengi yo, veut dire osepeli. Wana ba les abakuku ya wana mpenza, baoyo ya ndako oyo basimbaka MK eyokani. Diams Kemusa, mon partenaire, so mpenza ayaki, vraiment, veut dire ayaki quoi. Ozo comprendre? Ya na bato ya bongo bazalaka, Nzambe azwa apesa mitema na bango mpona basunga biso. Bango baganyaka nini? Sentiment kaka omonaka ya ozalaka na biso mpe fo topesa Sila ya ofele. Ok. C'est comme ça. MK, balobi batrophée na bino nyonso eza ya Ya bangola. Kosomba ya bangola. Bosco, yo moko etaki olobelaka Sila Bisalo, explique nano bafidèle nyonso bazolanda biso, baabonné ya Enews Télévision, batrophée asila nyonso ezalaka ya Natie bango boye, bokofiba lisu ya pema na oyebi biso trophée. Trophée ya pema e papa, trophée ya pema. Bato mpe basangani, vedi basangani mpe batali, oti ozwi trophée. Oke mpe korafle. Et puis il faut ba tala, nalinga nyonso ezala ta lelo na oloba ebele te, mpo toza na 15 minutes, makambo eleki ebele, mais nalobaka ya boye. Et puis il faut yebaka eloko, il faut préciser l'appellation bien contrôlée. Les trophées de Sila, arafle yango liboso ya baanglophone. Anglophone na vitesse ya internet, keyeba kosakanaka te na anglophone, kosalisa bajeu te, mpo baa makasi na makambo. Nigérienne aye, balongoli ye nani, sud africaine na technologie par rapport à biso Congo toa te. Mais soki otala Sila alongi, ah yaya, atako basomba yango problème ya te, bango mpe bakesomba, baka na mbongo koleka biso. Oh, bondimi yango? Oh, bayebisaka biso bazala na mbongo kolinga biso. Tondimi, kasi bazala na mbongo kolinga biso, bayesomba trophée. Mpe mamsakaba te. Neti nga boye, akabelaka nga. Ah, ok. Eza problème que akoki koyaka te, akabelaka mutu par tembe. Mamsa akabaka na tembe te. Omoi soki ozokabela motu na tembe, okomela mpe mokolemba. Et puis ma Nzambe akocomptabiliser yango te. Napesaka bino baexemple légion. Nayebisaka oyo mamsa akenda kotika badon déjà, omona yango na TV. Biso moko toza totiaka yango te, alingaka te, principe na ye. Aidaka bato ebele na bopito, bacamarade na ye même ya banani oyo aa nango million te, mais na ndambo nde azalaka nango, akenda koaider bango. Abi soki olingi otya na TV na oya te. Apesaka principe numéro 1: soki olingi otya na TV na oya te, mpo moto oyo aotya na TV wana, oyo alingi babengaka ye nkombo, babengaka ye wana. Abi mpo ani asala, nayebi te aso nani. Yebi yango te. Yebi bato baleka na TV te, ko babenganaka. Kasi moto alakisaka na TV eza Bellevue, osa semblani. Te, oh, mais bato ebele, yo mpo okende kotika badon, olakisa mpe na TV. Te. Oh, mais sikoyo omoni ke yo kutu nde moto. Nga mpe nalakisaka na TV. Yo moto. Nga mpe nalakisaka na TV. Mais makambo na ngai, yo moto. Ngai sikoyo nalakisaka na TV. Yango mpe nga mpe nazwi moma po nga makambo ya wana natiaka ngo na TV. Te, kasi osalaka no mpe deya baaide. Ngai nayebi kosala mpe baaide, olekisaka na TV te. Ozo comprendre? Donc pour te dire seulement que mona moto aza na principe na ye. Moto mosusu akokotoa ye, yebi soki ah José Yungu akabaka te, mais ngai nakotoa yo, ngai namoni nanga makambo bien. Peut-être que comportement na bino bale ebelana te, ebalana te, yango nazwa eloko te. Mais ngai na mosusu nazwa na ngai mpo comportement na biso na mibale ekokana. Ozo comprendre? La vie, c'est comme ça. Et puis on ne peut pas donner à tout le monde. Neti ngai naza boye, moto ayebisa ngai nabakabelaka bato nyonso, oh, na ndenge nini? Neti nga namoni bato nyonso. Ata Tshisekedi akabelaka bato nyonso te. Sikosisa bapasi na bango, okopesa bango nyonso te. Eya na bato okopesa, mosusu mpo kotika kaka mpo moyen eza te. Okosalela bato nyonso te, ata mpe bango bapesaka bato nyonso te. Mpo nga mpe na nalia mbongo na bango te, nde bakabaka te, mpo nga mpe nalia bango te. Bayambaki yo te, Mira. Oh, bayambanga nde nini? Nalanda yo, olobi ke Bellevue okendaki, baboyi. Nakenda mpa na ye te, nakenda te. Nalobi boye, je précise mpo bato bacomprendre bien te. Nazalaka na difficulté moko na chaîne na ngai. Bapesa ngai pa vieux na ye moko, ayebi ye bien, basolaka bien, azolanda ngai mpe ayebisi ngai kende kuna baaider mpo na monétisation. Nazalaka na bebandeli wana, nazalaka ya mbrouye, naoyeba makambo basala te, mpo lelo nasala yango dada ya tembeku te. Nakei naoluka solution mpo naninga nayeba balongolela nga monétisation elongwe, nasala ndenge nini wana. Je crois peut-être nano ata une année nakokisa yango na YouTube te. Nabenga, nabenga, natika bamessage, batanga, basisa, bareponda te. Eza kala. Eza mpe eloko mpe esala oke oke pa sila. Non, ngai nalinga asila ntina obenge wana, nalinga da asila te. Ah, okay. Ntina banda obenge wana, nazalaka da nalinga da asila. Et puis bazalaka na problème te nasila à l'époque, mpo ke ngai nazwa camp verse, bazalaka na problème te. Olobi yango sila banda otourne kuna, ozomona, ça n'avait rien à voir. Mais nalinga asila, na olinge lisusu, nalinge su makasi nde problème. Vraiment, toza na Mira Yesa MK na Toyokani Télévision. Toyambi ye awa mpo alobelaka kaka ye, alobelaka kaka Ezabakuku na Mams. Na Nkolo Yesu. Na Nkolo Yesu nani? Nzambe ko. Nzambe na na Mams. Na likolo Nzambe, na se Mams. Ok. Yango nde biloko. Bato misusu bazotuna ngai yango, tondo otala motu video na yo na France, alobi yango mwasi oyo akumisaka Sila boye, afutaka ye nini, asalelaka ye nini? Mpo ndenge okumisa Sila, bato ebele epesa bango esengo. Alobi yo nde moto otinda ye atalaka Sila. Ya solo wana? Oui. Vraiment, mama, pardon, tale lisusu, mpo basentiment na oyoka wana etraverse yo. Tala lisusu, tala lisusu, surtout film ezoya, tala lisusu vraiment, zela yango, tala lisusu, omona kende na inattention, otala mpena leçon nini epesami kuna. Et puis zela film oyo ezoya, yo moko comprendre mpo nini obanda olinga. Omoni kolinga ezala nde nini, dose emataka. Oyebi soki olingi mwasi mokolo liboso, chéri, je t'aime et tout ça là, bolingo oza na yango eza na normal. C'est au fur et à mesure bofanda, expérience oyo bozotraverse na ye nde esalaki olingi esusu mingi. Sikoyo grave dans tout ça, sila abwaki nga lisusu na kati ya remerciement, nazwi na tiango générique nde place bato bakufi su biami, ekomi générique émission. Ah, ok. Ocomprendre? Mais faut nalinga ye. Na forme na ye azali na ndenge azali, fo nalingi kaka. Oyebi, ngai alinga bato bazala problématique te, bato bazalaka baorgueilleux te, bato balingaka kocompliquer vie te, bato bazala bahypocrite te. Nga mpena parti na yina na vie na nga kozala hypocrite na kozala manque de respect pour les gens, nalinga yango te. Nga alinga azala na nga ndenge naza. Donc so olingi nga te, yebisanga minga nalingi yo te, je veux me retirer. Soki omoni ke kolinga ngai te, osala semblant, non non, ça va pas marcher. So na comprendre nango, oyeba koza ennemi na nga numéro 1 juré. Sikoyo Mams azala bongo. Donc so alingi eloko te, alingi eloko te. So alingi yango, alingi yango. Sikoyo bata les hommes vrais comme ça, les femmes vraies comme ça, c'est ce que moi j'aime. Tofandi boye, tomoni Exil na kati ya Belgique ensemble na bandeko na ye. Mike La Richesse abwaki, alobi vraiment ye yo. Te, manque la richesse mpo bocomprendre ye. Théâtre nini asalaka so aa nango te na terrain, aza wapi? Nayela eleki na yo, yamba ye ani kaka. Soki abenge Jonathan, obimamba moko, aexpliquer bino baproblème baa nango na famille. Te, agérer problème na bango ya famille. Omondi eza wana, omondi eza wana. Ndenge oyo oza boye, olinga te leki dola ya nzala. Très bien. Ozo comprendre, mais il faut susu bocomprendre eloko moko: kombo asila epesaka bato ebele makambo, malgré baya bango nyonso bata théâtre, mais kombo asila epesa bato ebele makambo. Il faut attaquer Mams mpo babeta lisolo nango. Wabi film Mike La yango na terrain, ana film te, bakobenge mpa nani mpo asala film? Bakobenge su te. Sikoyo pour ceux po babeta ta lisolo, atiaka na TikTok: "Donnez-moi les cadeaux." Yango kama mosala koma yango, bakoma osala na baera: "Donnez-moi les cadeaux", ainsi de suite. Sikoyo oyebisa ngai, alingi mpe balobela ye quand même, babata théâtre omoi te, totyaki na mwa baminiature, esali ye mwa bien. Voilà, tozalaki na MK. Ye soki obandi makambo ya sila, tokende. Réponse nayebisaka bango, ngenga bongo esala kaka. Yo yaka na ata aza kolala, so olamusi ngai, toza na toza matière, bamissile ezali basatan 80 eza awa. Vraiment, nasepeli mpo apesi nga ta na ye. Tozalaki mpenza mosika te na MK News Télévision. Nayaki koyamba MK. Donc bos'abonner, bopartager. Na nabwaki mama Karine Lutala, patrona, sponsor numéro 1 ya chaîne, Mama Rose mpe BL Image dem derrière caméra. Tozalaki mpe assisté na ndeko na ngai, nkombo nabosani. Mayele. Mayele, ye atia mayele nyonso na caméra na nyonso. Mpe Jula la Charmante, toza na ye wana. Merci beaucoup. Oza na bato ya kobwaka mpe liloba suka na Te, okati nga nde émission, nazalaki na sentiment makasi. Te, tokosala. Bato wana nyonso bozalaka, bobongama mpo boya, bozala wana. Bacouple nyonso oyo bolandaka nga partout, nayebi ke awa so boye bofaire exploser. Soyez là, parce que mot d'ordre na biso ezangaka te, ezalaka toujours. Boyebake awa mpe masolo asili ezali na bien, na propre, na soin nyonso, sans microbe. Vraiment ezali awa. Ye moko Diams Kemusa, mon partenaire, naleli kaka, napesi moto ya Mami Longo, le président de tous les Abakouk. Je suis Ngondi, napesi yo mbote papa. Merci pour le conseil. Merci de mon ami de Pondo Ndakala, Johnny Taye, napesi mbote, napesi mbote na Chacha Chala mama, napesi mbote na Y Abakouk Kikwanga Nzala, Miss Fort DRC, napesi bino nyonso mbote. SB Forever, boza tellement, nayebi te nini sentiment nange ezalaka makasi ta nayeba ke bozalaka vraiment. Prouvez-moi que vous êtes là, quoi. Merci, que Dieu vous bénisse. Nga nakonike na Sofia. Merci beaucoup. Bos'abonner, bopartager, bolike vidéo, botindela mpe bandeko, botya bacommentaire na suka wana, tokozanga te korépondre bino. Soki Yesu azongi te, tokutani na video ya nsima. Bye bye.